Mon amour, tu es la seule que Dieu m'a donnée. Je t'aime, I love you, I need you. Ich liebe dich, my love. Tu es mon amour, tu es la seule que Dieu m'a donnée. Yesu Masia to pesi bino mbote na kombo na Yesu meilleur vœu lisusu na bandeko nyonso balandaka émission na biso zwa ya malamu tika ya mabe lelo lisusu to yeko kutana na bino na kati ya plateau na émission na biso toujours po to zwa ki vraiment mikanda oyo utaki na bamboka ya ndenge na ndenge yango wana mama na biso Bénédicte ako lakisa vraiment ko talisa bandeko ba ko participer na première mission na biso ya mbula oyo mama Bénédicte. Merci maman pour la parole. Vraiment, nous avons l'honneur de recevoir sur notre plateau l'apôtre Martin Dongala, les couples Pépé et la sœur Mamie Kibala. Nous avons la présence de notre frère King et la sœur Rema Sabaote, Maman Costa, le groupe Chilo, notre frère René Lokwa, le frère Mbuta Kamoka, le frère Ntimba, le frère Ondokava et notre sœur Mami Ngunda. Sans plus tarder, Ndenge Bénédicte Auti Koloba, to kene na boa to lettre na biso, to zoba lettre batindeli biso, to tanga ngo defend bino nyonso, bino pe bo participer pour na lisungi ya mabala baninga. Bon, bandeko pona ko banda, to kotanga lettre na biso ya liboso, to zwa ki lettre na biso ya sœur na biso Nadège, sœur Nadège avandi na Londres. Akomeli biso alobi boye nalandaka émission na bino mingi na sepelaka nango mais na kati wana naza na mois doléance par rapport ya onga nazomona na libala na ngai alobi naza mwasi ya libala tosali 6 ans na mobali na ngai toza na bana mibale mais depuis tokoma awa na poto comportement ya mobali na ngai na ndako échangea mobali na ngai abimaka ntango nyonso donc mpo na ye libanda eza sukali koleka ndako donc mpo na ngai na décide kaka tokabwana yango wana nakomeli bino nayebi te nini bino bomoni parce que naza sœur en Christ nasali bagene nasalaka baprière naluka elongi na nzambe me namoni solution te donc yango wana décision na ngai eza kaka ke tokabwana mobali na ngai mpo nazala na kimia na motema na ngai. Mais Bénédicte yo tangi lettre wana namoni deje lobeli na yo lokola yo moni ndenge nini. Bon, ndenge tolandi po na ngala moni que sœur na biso aza na raison maman. Parce que ce mobali a komi komona libanda eleki sukali koleka na kati ya ndako donc il y a quelque chose qui ne va pas. Il y a quelque chose tant monsieur ezali mobali ka ezaka mobali te mele msusu mwasi. Il faut kotalela nanu libala wana. nayebi te mama parmi ba invité na biso to yambaki tozali pe na ba ene na biso ou peut-être ba ko sunga biso yango to meka rejoindre bango po to ala nini bango ba ko bana sujet to zanango. Yo qui lettre to uti kotanga ya sœur Nadège. Si kopona makambo ya divorce sœur a décidé à lobi liba lekufa kaka. Bino bomoni ndenge nini? Bon, libala d'abord ezalakelo omo ya sens unique. So koti ko bimanango ezanango autorisé te. D'où quel que soit niveau ba problème, il faut que luka ko arranger ngo na kati ya libala. Amen. Une chose aussi est vraie, na ko yokaka makomi ya ndeko oyo alobi mobali nanga akomi c'est que azalaki bongo te. Amen papa. Alors eloko nini etindi akoma bongo. Bongo. Parce que ngana lobaka mingi surtout nazo ebisa bino basi so lingi mobali avanda na ndako. Yo luka osala nyoso avanda na ndako. Amen. Yo koma télévision na ye, koma be mission na ye. Bien koma makambo nene so ya bien comme ça avanda na ndako. Nayo ki avi ya papa mais na ebité toza pe na maman awa soki maman okoloba nini par rapport à ce que papa utolo bela biso. Papa lobi ya solo ezali vraiment total
et mabunga euti wapi. Parce que ce que papa komi ko bimandenge to monde na lettre azalaka bongo te akomi bongo c'est que yo maman o changer. Yo maman zonga tala bisika nini yo obebisaki bongisa comme ça papa zonga na ndako. Tokolo bateka ka papa akeika kandenge wana sans que problème ezala. C'est que likambo ezali maman mitala bongisa papa ko zonga. Toyoki mama lobi c'est que likambo ezali. C'est que likambo ezali. Toko sepela lisusu ko tikela bino esika po bomeka ko sepelisa biso na ndenge okibe ko sunga biso na nzembo pe po batuna watu wazana musana bango na nzembo pe bo okibe ko sunga biso kuna mabala. Nayebi misala na yo nyonso pe molende na yo osepelaka na bato mabe te otelemelaka bakosi onyokwami mingi na kombo nanga pe ozali kaka se kotingama kasi eloko na boyi kati na yo obungisi bolingo na yo ya liboso libala na yo etikala se na miso kasi na motema esila kokufa bolingo esila etikala se na masolo lelo zonga na ebandeli ntango yo olingaka moninga ozalaka kobenga ye sheri lelo okoma kobenga ye na kombo ya bana mama na Priska mama na Tishi bolingo kabana bana bakomandeli konzi ya libala na yo mawa na deshioka eloko nzambe azali kosenga na yo lelo zongela bolingo na yo ya liboso tango bozalaka bafiance bozalaka soki bokutani posa ya kokabwana te kasi lelo na ndako lisolo kutu ezalaka te soki bosololi esuka kaka se na koswana papa zonga na ebandeli ya libala na bino ozalaka mbongo nyonso kopesa se na Nadej lelo mbongo ekoma sekele ya motema na yo soki asengi reponse kaka ya kozokisa motema na ye eloko nzambe azali kosenga na yo lelo zongela bolingo na yo ya liboso Nadej yoka Nadej zonga na ebandeli ya libala na bino ozalaka soki papa auti mosala olongoli ye sapato opangusi mwa mai na makolo otandeli ye mesa lelo bana bakoma kotanda mesa ndenge ni yakima te Nadej zonga na ebandeli ya libala na bino omesalaka koyamba papa na beze na litama lelo azwaka ngo lisusu te yango atalisi biso ngambo mosusu epai bapesi ye mwa beze eloko nzambe azali kosenga na yo lelo zongela bolingo na yo ya liboso mabala esila kokufa na miso ya bato mosalaka se basambla butu eyinda moko akolala na chambre mosusu na salon na ntongo mpe bolobi bobalana na kati ya ndako papa akoma général
mama lietena bana bakapo soki papa ye bango nyonso bapanzani dialogue ezalaka te devise ekoma chacun pour soi. kutu mpona mabala ya poto toloba nini mingi bavanda mpona kobanga mbila ye bayaka na bango koluka na poto moto na sadepa na ye libala ezali kaka simple formalité. Bawa zwa ya malamu tika ya mabe eza matata. Yango wana tokoti na deuxième lettre na biso maman totanga po to continuer débat na biso. Sœur na biso Micheline akomeli biso ya vandi na Allemagne. Alobi boye na komeli bino po na komi na suka. Donc ndenge za wana mobali nanga azane dessin animé. Ela ya lobi mobali na za dessin animé. Donc bakoma kovanda kaka so bavandi mutamna kwena ye. So yazali na salon mobali na chambre, so yazali na chambre mobali libanda. Donc alembi lokola landa émission na biso yango sepeli kokomela biso so to kosunga bango parce que yé problème na ye ezali décision ya divorce moni mama ouais décision sur la divorce ou te pas ya mobali mobali mtu a décidé bakabwana moi ça so benga déjà mobali azali dessin animé mama mobali nde mutalobi pona ya monique il faut ba divorcer siko yo pona yo omoni ndenge nini na mona ndenge nini déjà ya sali mabe moi ça sali mabe bandi obenga mbai ne dessin animé maman est-ce que ne bandele sala ki bongo bon maman toyoki na nzembo awate ne bandele sala ki bongo tanga na Genèse 2 23 Adam benga ki Eve nani maman toza pe na bende kwa ouais toza na ba invité toki osoana bango ensemble po to yeba ni benga mobali dessin animé veut dire yemo ko pasa dessin animé to yambi bino na komo na Yesu mama na papa na kanisi boyoki ndenge to uti kotanga mkanda mibali bakomi ko benga maba dessin animé boko koloba nini vraiment na sujet wana ngana oloba ke soki le nde tolobika ka ke akomi dessin animé ça veut dire que il y a un problème au sali que non il y a une cause au sali que non abenga ma dessin animé mais le repère dans rose bakisa c'est que ndeko soki amoni dessin animé pour libala les missions mobimba alors soki le amoni que mobali akomi dessin animé mutu tangu nzamba kila ki achaki souffle après si mutu pouvoir repère sa souffle il pas repère sa dessin animé on a souffle ko comme mutu na oloba wana le bien solo papa quoi sali aide te na yoki ndenge papa lobi mais nga vraiment naza convaincu te popo na ngai vraiment nazo pe sa sœur raison so alobi ke mobali na koma dessin animé ndenge papa lobi to boyi te azali dessin animé te mais c'est normal pour dessin animé sala makambu le contraire so il faut makambu etambola boyi azo tambola nde mususu c'est normal ba benga dessin animé na ebite mama ke mayo moni ndeni ngai comme na koloba c'est par rapport ya sœur vraiment ndenge papa a komi lelo musu eza papa te musu ekoki koute pa inaye donc avant ou accuser l'autre il faut tana ngai moko habitude na ngai bizaleli na ngai eza ndenge nini po lelo mobali wako maboye ndenge tokuti koyoka bayembi sikoyo songela bolingo ya liboso l'air bolingana ki azalaki dessin animé te bongo lelo akomi dessin animé donc okoki kosunga ye ndenge mon amour hauti koloba sikoyo donc nakoki kolobaka ke bible lobi la femme sage bâtit sa maison donc ma sœur Micheline vraiment sunganda kuna yo soki yo simbi soki yo sungi akozala dessin animé te po azali moto o nzamba sali na lolenge na ye akoki kozala dessin animé te et puis loko moko na moni soki papa azali dessin animé mais maman Micheline autaki na pandi ya papa wana elingi koloba nini donc ye maman comme siko une partie kaka ya dessin animé c'est grave plus grave que papa route maman selon ngo ezana ngopeka ndenge wana bon loko atoza pena maman rema awa bon to sepeli moi mukie o mekasu ko s'exprimer car na cadre car lisolo to zobeta car na nzela ya émission na biso ya malamu tika ya mabe to ko meka ko accompagner maman Remapo ameka ko so na biso na nzela na loye na oya yepe mosala le consolateur de cœur brisé c'est toi Jésus Jésus Jésus
likambo lisungi hein oki maser ndenge yembi za likambo lisungi fo nzambe asunga amen yango mabala il faut fanda na fondation ya Yesu Masiya maman makambo eza Bible zolo bana biso mama eza matata maman na 2 Timothée 2 Bible zolo bana biso nini mama 19 verset 19 balobi na biso kuna que le solide fondement de Dieu reste debout ozoyoka yango zoyoka sela zolo baso senga nzambe nde asunga bande kuna biso bazokomela biso fo nzambe asunga bango solo ezaka pasi tozokoba ndenge mama uti koloba na émission na biso zwa ya malamu tika ya mabe nde tozoloba touti koyamba siko lettre na biso ya misato oh gloire à Dieu eza mobali mutakomi mama malo pe omoni bakomaka tellement que biso mibali bokomaka pe saki kaka te ke basi bakomaka bino pe bozala ba problème bono bakapeti totangi ba lettre ya ba mama bon frère na biso pe Moïse habillé pa otika asimate oye pa za na ba plainte na ye ye pende ezawa na za na kimia te alanda pe mission na biso ya alanda rango depuis Canada akomeli biso po amoni que a cause de lisungi pa na biso ye alobi boye na yamba nzambe na yamba Yesu na bomo inanga naza moko ya basali na nzambe kati na église pe mwasi na ngai akoma neti mbeli po na ngai donc po nazala à l'aise asengeli kozala te na ndako naza na mwana moko ensemble na mwasi na ngai mais
ezo simbate. Donc na niveau na komi na moni que il faut qu'à tous se séparer parce que sœur vraiment pour nanga azali neti occasion de chute. Donc il y a remarqué à Wabakisi, c'est comme si la sœur n'est pas pointure naïe. Donc azali pointure naïe. Bon na évité na cadre nini ya lobi. Yango asengi to sunga. C'est là il y a bataki ya pandi mususu. Asengi lisungi ya mama. Asengi lisungi tozana bandeko awa nde tolobaki tozo sala émission na biso mo côté toingi kosunga bino ensemble na bandeko ndenge nzamba permitaki yango na tokozonga na plateau na biso tokutana na bandeko na biso totuna bango pe soki bamoni ndenge nini makambo oyo oh salut mon frère. Salut ma sœur Bénédicte. Papa na biso bongo za yo moko papa nazanga moko parce que mopanzi nanga tonga kozana e awa mais auto bota donc empêchement auto bota mona ya mine alors ba félicitations oui ba félicitations de la part ya azo ya malamu tika ya mabe et sali biso esengo ko kutana yo parce que tobanga ki muki tant tozozonga tomoni yo mo tolobi ndeni ni sous émission tolobaki za ba couple tolingai ko pesa moi valeur na couple ko pesa moi ya na ba plainte mususu ke ote panti na yese ko isoki wapi c'est ça c'est ça et ça qui biso mutangi bon oh les frères na biso René Lokwa to ebité papa selon thème na biso tozo lobela ndengo zo landa lisolo na biso tozo beta maman depuis to banda lisolo oyo ya azala kaka pour donc pour naye libala ataso yese tenga minango ataso pneu moko etoboki donc pour naye il faut ka etika la rande ngwana azobo sana ke voiture sans pneu moko ko tambola te siko to komi na problème awa to suis bande ko ba lettre bande ko ba komeli biso loko atokuta na auto éviter qu'est-ce que tu peux nous dire concernant le mariage? Bon pour nanga premièrement na ebi mariage ezali institution divine oyo nzambe moza auteur nango loba papa bon surtout na likambo chulo bayande ko Moïse nazara façon mona lobaka moto yo ayebi nzambe te makambu na ye etali ye moko mais o ayebi nzambe makambu na ye etali nzambe donc loko basi wa kota ki na libala bayebi nzambe makambu na bango etali nzambe ça veut dire ba ko boma libala te loko etali nzambe nzambe azana pona ko bongisa donc ba zonga juste pas ya moto ya saki libala balelela ye lokola bebi nzambe bayokana pe libala bango ekende liboso poko panza libala eza solution te. Merci papa na biso nakanisi yoki sikoyo maman ngana tiki le loba po awa sikoyo eza en faveur na haute yo linga batata côté la batata te na côté la kabango te papa mukalinga bo malibala eza nango likambo mama te na côté libango te na côté lipe bana basi te na côté libana mbali te bino nyoso bozali bana na ngai mais oyo papa répondre wana ezali malamu bazonga nde bazonge pa ya kolo libala oyo asalaki institution wana oyo pa longolaki panti ya mobali po asala pe mwasi bakozonge pa ina ndenge nini na kati ya parole na kati ya parole kaka nini ekoti na kati na bango eloko nini ekoti na kati toyebi te papa okoloba so nini neti papa Moïse ndenga komi alobi pona ye sœur akomola wa neti mbeli donc aza lokwa occasion de chute pona ye yango na ye a décidé ce que yo poza moi na nzambe oza mosali na nzambe oza chrétien lokola ye donc yo ndo ko expliquer biso bien ce qui par rapport ya situation o ya uti ko yebisa biso yo ce qui neti situation boye komeli yo na libala na yo ndenge nini okoki ko agir donc peut-être na lilobo yo ko lobe ko sungai ponanga nayebi ke na kati ya libala ya le haut et le bas donc nakopesa raison pa mutu moko te ou torga pa mutu moko te bonga mo bena na kati ya makambo ngo nayebi ndenge ezalaka des fois soki papa lobi ke soki présence ya maman na ndako ya kuma mo lokola mbeli donc lokola ya na ndako te ezo déranger ye ça peut arriver parce que na couple nyonso makambo yaka po wa ko yusanga ke makambo yaka te ata azanani loboza la nzambe po ata nzambe kutu makambo yelaki ye makambo yelaki nzambe mais lokola aza nzambe abenganaki monguna donc pour dire que na makambo nyonso
Et c'est quand on va makamboyaka. Donc na kosenga na papa na maman, c'est qu'il y a quelque chose. Quelque chose wana, yangona ngina yebisa. Quelque chose wana uti wapi? Mungu nate. Maman koza na raison tout comme ça. Bible biso to feye po moyini azo rode. Yangwana na oyo moni que moyini azo rode. Peut-être mususu papa za susu na ndenge mususu ya ko s'exprimer. Yangwa to tikela e place pour à s'exprimer autrement na façon mususu pour na omika osepelisa bandeko na biso bazolanda biso. To ko accompagner papa. Quand je parlerai la langue, celle des hommes, celle des anges, s'il me manque l'amour, je suis un cymbale qui résonne, une cymbale retentissant. Quand je parlerai la langue, celle des hommes, celle des anges, s'il me manque l'amour, je ne suis rien, je ne suis rien. Yeah, yeah, yeah. Où est ton amour? Où est ton amour? Montre-les par les œuvres, montre-les par les actes. Bo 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 bi bo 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 bo. La nuit, les jours, tu fais que penser le mal pour les autres. Alors l'amour n'aura plus de place dans ton cœur. Vouloir être aimé, il faudra mieux que tu fasses le même pour les autres. Alors l'amour trouvera la place dans ton cœur. Dans ton cœur. Où est ton amour? Où est ton amour? La kisayangu, la libala na yo. La kisayangu, la bizaleli na yo. La kisayangu, na misala na yo. La kisayangu, na misala na yo. La kisa yangu na libala na yo. La kisa yangu na bizaleli na yo. Lelo za matata. Bandeko sikoyo to kitinan. Et pas ba invité na biso bandeko ba yikota la biso na lisolo yo to meka pena nkotuna bango kuna soki bango ba moni ndenge nini makambo eza matata makambo yo vraiment makambo eza mutu moko te eza batu nyonso ben si eza mutu nyonso fa kotango mutu nyonso fa kotango ndenge toza awa na ebite oyo ndeko na biso sœur na biso aza fiancé natala ina moninga habite ngala otuna ye na makambo ebangisaka bango na ebite sœur na biso so ko se présenter. Bon, je m'appelle Ornella. Bon, tout d'abord nangina lo baboy, il faut toujours voir sur quoi mariage est basé. Donc le fondement, il faut voir dès le départ s'il y avait la crainte de Dieu, s'il y avait vraiment de l'amour quoi, parce que des fois na poto toba na pona profit, pona influence, il y a ba camarade ou peut-être à pomme sous sa balaki. Mais moi, je suis fiancée, na banga nzambe. Donc, non, ça la part nanga, et je sais que Dieu a paix soin na mariage nanga. Voilà. Sœur Nabiso Ornella, oza fiancée, au banga nzambe. Mais ma kamunyoso ozo yoka wapenza. Ma benyoso ozo koma na libala. Yozo bangi sote. Olinga obala. Si, na linga bala. Joli, hein? Bao ba yebi bango bazali. Alabi ya lingi abala. Toyo ki e mama. Toyo ki to kape ba misusu. To na pe ba misusu bazali ba bandeko na biso. Frère na biso na sœur. Frère soko ko jibe ko dobela biso likamo moko. Po biso no se tota concerné.
na ndako soki ezobonga te bana mpe baza concerné église mpe eza concerné kaka ekobonga te soki bacouple ezobeba nango église mpe ezobeba donc makambo nyonso eza malamu te yango papa na oyo nyonso oyoki awa baletre etangami basi baleli mibali mpe baleli soki omoni ndenge nini napamboli nzambe na ndenge opesinga opportunité na meka koporte mwa pierre na likambo oyo etali bacouple ya solo bandeko si baavançaki mwa baargument etali bafondement epo ezali institution divine euti auteur nango ezali nzambe tokozonga na livre ya Ephésien omoni na bacouple tozoremarke baproblème ezobima susu mingi mpo na esika ya mobali na esika ya mwasi ya solo balobi ke Bibli elobi na biso chrétien Bible elobi ke Marie mobali azali le chef de la famille alobi Marie aime ta femme comme Christ a aimé l'église. C'est quoi le problème ezali wana? Est-ce que mobali azo linga mwasi na ye? Parce qu'il y a amour ko définir ngo te na ndenge toyokela ngo na ndenge tokuta na ngo na banzela. Amour il faut ko définir ngo na ndenge nzambe azo ko définir amour. Bible lobi Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné. Cet amour biso pe tokoiko vraiment tokoiko linga basi na biso to pesa vraiment le meilleur de nous-mêmes. Amour ezala amour moko ya sans intérêt. Basi fe ba yeba pe place na bango. Ça dit Bible ndenga lobi femme soyez soumise. La soumission c'est quoi? Définition soumission pe tozo koyemba bango malamu te. Eza passe papa. Yangwana to pamboli kolo il faut côté wana to limolo malamu. Merci papa. Papa toyokio eza likambo toyoki me mama nga na moni likambo ndenge ezokende nga nazo sepela nango te. Apparemment c'est comme tout le monde bazaka koloba côté moko. Tout le monde, donc c'est comme si nga nazaneti ko me retrouver seul. Eh papa lobi côté moko ta lobi côté mibale papa bandi même na koloba mobali azala na amour ya mwasi na ye ndenge Bible zo recommander. Toboite mama yango nga naza ko mona wana kati ya salle tozala bande ko. Yo so luka toujours muto bo partager na même avis. Na ngina tuna ndeko nga moko ya mwasi ameka opesa biso nanu avis na ye. Maman tomoni yo awa ozana bana naye pas na yo tout le monde nous a bana donc certainement aux appelé maman ya libala na ebité par rapport à madame na biso tozo solo la awa nga nazo mona ke mutu nyonso azaka na tendance oyo ya maman nga na lingi yo mekamo muke ko soutenir nga yango na yo pesa au micro o loba nanu est-ce que so mambo ye marché te na libala il faut ka ko vanda nazo kumisa nzambe pona opportunité au yasili kopesa concernant le mariage. Likambo mariage ndenge bouti koloba eza makambo ya nzambe. Alors j'appuie encore l'idée oyo ndeko alobaki sur le mariage oyo nzamba sangisi muto akoki kokabola azate. Et soki yo déjà au du engagement ya kokota na libala monsieur dame ezalaka d'un commun accord. Alors comme il s'agit d'un commun accord, il faut bataler la bobele Yesu nzambe nde akopesa bango solution na kati ya makambo ya libala po Bible ezoloba supportez-vous les uns les autres. Il faut ba se supporter ba simbana bayeba défaut ya moninga po bango mibale oya uchi na nzela na ye oya uchi bayiko sangana. Il faut ba se supporter ba tia liboso amour qui est Jésus-Christ pour être libala et que liboso. Merci beaucoup maman, merci. Siko, osepeli nanuka na sepelite. Nanuka na sepelite. Nazotala invité nini lisusu o tozana ye po tomeka kobenga ye, tomeka osolo anaye. Yangwana avant to continuer ma solo na biso toko benga bandeko na biso ya groupe Shilo ba meka mo muke ko egeye biso po tozwa détente après to ba continuer sous cette émission na biso.
Nabi ya msoto soma na France, uta na Kishasa. Umani na Kishasa. Tebona la mono so kotanga en tout cas moi ça matu moni petadi na rolata ngokalo kwa na keta. Baba Kanga motema na yo. Zombe yako songa yo. Moja papa. Nakumambanda ya mama ya mubali nanga miyipi bazelia ya mubali yo okumela mai na chonga wale ndakoyo papa na wapi simbo mkosi mwanzo nelo kwa parce que ce papa n'a gagné au maman te maman la biso de lelo azaki na bon moy ba papa yoko mema biso donc to passé enfance moko et qui jamais kolonga la ba souvenir à mémoire. C'est pour cela ma sœur so ko pardonner ou se confesser yango esenga na bato ba na délivrance. Papa okuzo ngala musala tina sel sabini chef azawa no ko tuna iso ngoza na musala toshe Tonto pardon penza kozonga na musala tina nasala na bino na chante. Mama musala ngo sa chante. D'abord aza musala bastia bibali. Non ça tani. Musala nyoso. Bon ça va. Ça me gona no. Ya. Zoa ya malamu tika ya mabe tolingi ko benga groupe Shilo bande qu'on a biso groupe Shilo baya ko passer biso une courte détente pour to meka ko se détendre un peu ensemble na bango. car tu es digne. Oh oui, papa, laisse-moi te louer, laisse-moi t'adorer, car tu es digne. Le Shiloh, le roi des rois, il est digne d'être loué. Le Shiloh, le roi des rois, il est digne d'être élevé. Ton salut en mon continent Mouya. Yahweh répond par ta grâce de bienfait sur ton église Bethesda. Je persévérerai jusqu'à ce que vienne Shiloh. Oh, oh yeah. Non, non. Oh, c'est Shiloh. Oh, grand roi. Oh yeah. Non, non.
merci au groupe Chilo. Groupe Chilo, bon c'est Pelisibiso Mingi. Na évité toza na présence ya frère Nabiso Mbuta Kamoka. Na évité l'oni au koloba sur le groupe Chilo. Chilo, baza bana moko na Biblia, baza na Perse. Pe bazo komisa nzambe baza na CD na bango baza musala malamu. Baza étoile ezomata. Donc gloire à Dieu. tokumisi nzambe mpona yango nzambe mpona komona bana mike boye balandi nzela ya yesu koyembela yesu eza mpenza bana ya koencourage papa na biso Mbuta nakanisi okutaki biso mpe na teme na biso tozalaki na yango émission na biso zo ya malamu tika ya mabe lelo lokola makambo oyoki awa makambo ya libala makambo ya divorce makambo ya séparation mpona yo papa libala vraiment eza nini mpe tomoni yo moko nga naoki nde bandeko balobi mais mpona nga lelo tozolinga topesa solution na makambo oyo ebandaki même ndako eloko so ebandi mabe lelo tovandi tozopesa solution na ndako mo au fondation par exemple avec mabe babana na bango déjà mabe sikoyo lelo komi batrouble bato bakufaka mpona kobongisa eloko ebandaki nango mabe parce que so otali na bible basali ya nzambe ebele babala basikaka omona liziba mai so tali apa Isaac otali mwasa Moïse condition zaika na kota mai ka pembe na mai nde bazobala basi mais biso bala na tona liziba mai te siko bato nso ba vanda baluka ba boma nzoto to bongisa libala yango 80% ba mariage eza na béchec ngana bi période mona kin ba homme de Dieu so na ba homme de Dieu ba pasteur ba chantre ba dinu ba samisa ba zapona ka basi ya pembe critère liboso donc moi si je suis à Pembe avec une chance à abali Pembe mais abali moi si c'est le bar et notre sala pour ba nous comme na mikanda ko tanga ba mariage mais le début est déjà bébé ba baba na ba fondement fondation za ki bi so ngo bala moi si ke ka Pembe na mai so ke bien mai te tozonga sona ba réunion ya solo en tout cas papa to question merci mingi merci vraiment merci on même public Pembe ya mai c'est manifesté pour na loba que depuis to bandi débat na biso obimise loko moko boye za ozanga biso donc yeko pesa moi sukali moko boye koloba ete na siko kondimelo ko mama banda ekoloba donc eloko ese banda nango mabe eza pasi pona kobongisa ngo donc il faut ka kokene na liziba te wana penza to pamboli nzambe pona azwa lokumu penza ya solo papa na biso bon na kanisi to ko kende ko accompagner de ko papa vraiment to komisa nzambe na ye komisa nzambe papa ye biso na koyeba tango ekokyo tongo petani bolingo nanga nzambe apesi ngayo ntango ozalaki te ndako ezalaki monene o mwinda ekopela mpe biloko na kati o kasi fololo ezalaki na ndako ye mpe malasi o ya bolingo nanga I love you, je t'aime chérie, mon kezo langue. Kitoko na yo, note ya banazarien, kasi na kosenga yo, kwa motima. Lanza mpesanga, etu kayuna kobebisika te oza eyano ya ondeli na ye timbeyo I love you je t'aime chérie okezonge ingiyo ngona waba misango ingaboze pekatai memanga na pepo yo olakaki okokisi honore na miso libote
ata nyata partout kasi sio nakonyata te fandelwa nzambe moto ameka te kosima libala yoyo yakatelanga likambo moto aluka ntere na ye mbula ebetaka mpe esilaka ntango esuki yo nde lipamboli ozongisi affection oyo mama apesaki nga pasese ekoma mosika babikoki yo nde napona mokuwa na ngai ye kitoko bozinga bote naturele mama botaki oye mokolo nzamba desilaki kosala bapele créature ivere esili mbuleke mosika mabele epesi fololo ntango loyembo ekoki ye ayo Seigneur Jésus, bénis ce mariage, toi qui es descendu pour montrer ton amour sur ces époux, fais pour toujours rayon ta lumière devant le tel orage. Oh notre Dieu, ce message d'amour a retenti tous nos comptes, nos cœurs, de son amour, des célestes douceurs, nous font goûter l'allégresse éternelle. Merci, merci na frère Nabiso Mbuta Kamuka. Merci na nzembo uti koyembela biso nzamba pambola omingi. Zoya malamu tika ya mabe, bonne année à tout le monde. Donc on présenté ba ve Nabiso ya année autotiko banda 2007. Nous avons représenté ba meilleur vœu Nabiso, na frère Nabiso John Moïse maître John au Azaka na France. Nous avons présenté ba meilleur vœu Nabiso na sœur Nabiso Cécile Motemonga na sœur Nabiso Iguette na Allemagne. Nous présenté ba vœu Nabiso na pasteur Rim et à toute sa famille en France. Nous présenté ba vœu Nabiso na libota na ngai mobimba maman na ebité olobinini. Ngai pe lokola na yeko présenter ba fe na nga le meilleur na ba parents na nga spirituel pasteur Thierry Djonga na maman Pauline Kiabu na yeko présenter pe ba fe na ngai na maman prophétesse Lilingo Likwenda ba papa na ngai nyonso kati na Yesu ba boti ngai lokola papa Tambulukoki papa Masukulu papa Mbambi oyo azali na Kinshasa naza ko présenter pe ba ve na ngai kati na libota na ngai na présenter bongo mwana na ngai aza na France kombo na ye Ilko Ngandu na ye ko présenter pe ba ve na ebité so itozala ngonga ye ko présenter pe lisusu ba ve na ngai na basali nzambe nyonso bazali awa lokola papa Botolo lokola apôtre Mavin na présenter vraiment ba ve na ngai na ba mama nyonso baza ko salela nzambe bonne année 2007 bonne année souhaiter ba meilleur vœu na biso na José Mafuata et Peter Chamba. Tu souhaitais ba meilleur vœu na biso na Henriette Chamba et à toute sa famille. Tu souhaitais sous ba vœu na biso na papa Cass na Wenza Gambela na Katia London. Meilleur vœu papa ya yo venda eleke belé. Tu souhaitais sous ba meilleur vœu na biso na ndeko na biso Giscard Lubamba PNG et tu souhaitais sous ba meilleur vœu na biso ndento lobi na ebité maman. Tu souhaitais ba vœu na biso lisusu na bato ya Canada bakomeli biso mikanda awa na vraiment na souhaité ba vœu na famille mobimba oyo eza na Canada na bandi bongo na famille Isaya mobimba Isaya Rifin na présenter pe ba vœu na famille Mansevani mobimba na présenter pe ba vœu na bana nanga mususu baza na États-Unis ndakisa kombo ya mami ndakisa mwasi ya papa Mbiye Mamina na présenter ba vœu na bana nyonso na présenter pe ba vœu na ngai na Charlotte oyo afandi na Londres. Bonne année, meilleur vœu na maman Langa ya Molimo, maman Vilindongala, na souhaité ba meilleur vœu na Libota na Mobimba,
na souhaité ba meilleur vœu à toute l'église ya Borum na ministère international pour le réveil spirituel na musalo boza ko sala pour Nzambe en tout cas ba meilleur vœu Nzamba sala que na 2007 oyo bikamwa eko baka na ko sala ma po monde na et ba ko s'enrichir donc royaume des cieux ba ko s'enrichir vraiment na souhaité ba meilleur vœu nanga na ba frère nanga en Christ na ba sœur nangai na ba leki nangai na ba ya nangai donc Nzamba pambola bino. Amen. Natomboli miso na ngai epai na yo, natomboli miso na ngai epai na yo, kobomba elongi na yo te Nzambe na nguya, kobomba elongi na yo te Nzambe na nguya. Namona yo te mokonzi Nzambe na nguya, nayoka tena sango yo kufela ngai, nandima seko ndima atako namona te, oza Nzambe, oza Nzambe na nguya. Balobaki na ngai soki nandimeli, balobaki na ngai soki nayambi yo, bombo ya seko ezali ya ngai, mapamboli ezali ya ngai, lobiko ezali ya ngai. Nakende lisusu wapi kolo, epa na yo nazwi bomoi ya seko, naleli kolo yambe na nolanga lobiko, oh lobiko, oh lobiko, yo na kokangama na yo, oh lobiko, oh lobiko, oh lobiko, yo na kokangama na yo. Hallelujah, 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 amen. Merci, ma sœur Nabiso, sœur Mamik Ngonda, Aouti Koyembe Nabiso, Kokumi Sanzambe Naye, sur le plateau, Tozu sous plaisir Yakoyamba, maman Nabiso, maman Costa, Nzambe Apambolayo, bonjour maman. Maman Costa, to seveliko tananayo, nakati ya débat Nabiso to salinango. Nakanso landi pe belé ya mituna o tunami awa, ba lettre o tangami awa, na bande kopé to tuni kuna. Mais yo fanda ki kaka. Ngonga na yo pe koki. Olobi boni pona makambo ezoleka nakati ya mabala, nakati ya ba couple. Merci mingi pona liloba oyo bebi na kopesa nga lisusu na après-midi ya lelo. Ya solo ndenge bauti ko bandeko bauti ko loba ezali vraiment ndenge wana. Libala ezali institution divine. Libala euti na mutute euti na Nzambe. Mais lelo tozomona ba trouble mingi ezokota na ba mabala na biso to mabala kaka tozali komona base ezozala Yesu te, mais base ezokoma ta mususu famille papa mama alobaki noko azoloba bandeko bazoloba influence ezouta libanda ezosala ke ba couple ezozala lisusu posé te. Donc ce qui Yesu ezali na base ya mabala tokomona couple pende kozala ya kotelema, quel que soit mon pépé, quel que soit vent tempête koya. Il y a les hauts et les bas dans le mabala. Couple moko te tokoki koloba ete bazalaka na problème te banda le 1er janvier si le 31 décembre. Ça c'est faux. Problème yaka. Mais
tozongaka toujours na makomi makomi elobi na biso nini nzambe azoloba nini yesu asengi biso nini mama azala na komikitisa lelo mpe tozomona bamama komikitisa ezalaka te soki papa tomboki mama pa tomboki alingi kaka mata nzoka nde bapapa bakitaka te soki yo luki omata ozala likolo ya papa ekosimbaka jamais mama luka ozala toujours na se bamama tozali wana mpona koboma moto ntango ozoboma moto papa akozonga na place mais ntango yo olingi kozala na place na yo mama te nde yango ezosala ke bakouple ezosimba mpenza te amen amen te remercie lelo eza makambo awa Benedicte ozoyoka nazolanda mama olandi yo olobi nini na oloba nini ngai ndenge mama uti koloba wana yesu azala na kati yesu kaka toza na besoin ya yesu mais yesu yango sikoyo akoya na kati kaka ndenge tozobenga ye yesu yaka po banda tobandaki ozoloba nanga toujours ke mama oyo akomaki liboso wana alobi abondelaka mpe asalaka bagene ntango ye abondelaka yesu azalaka na kati touti koyoka frère kuna ayebisi biso makambo ya soumission na makambo ya amour mwasi azala soumise mobali azala na bolingo ya mwasi na ye mais mama yo olandi ti ntango totanga ye mokanda wana omoni ndenge sœur alobi yo mo mpo outi oloba ngo donc eza kutu mutu déjà alobi abondelaka osala na bagene donc mpo na nga moto abondelaka osala na bagene donc automatiquement aza soumise loko abondelaka asalaka bagene atangaka mpe bible lere atangaka bible ayebi bible ezolobela biso sur la soumission donc c'est que azalaka soumise bon je vois mal yo oloba ke soki atangaka yango na ndenge nini soki abondelaka na ndenge nini moto abondelaka vraiment akoma ti na niveau andima kodivorce bon oyokanisi bible wana ekomami pamba bible eza na makomi ebele na 1 Pierre 5:8 bazoloba na biso nini toveye mpo moyini azorode pembeni azorode pembeni ya libala ti soki oveye te mama sikoyo nde sika sikoyo akokotela wapi soit akote pa mobali alongoli ye amour soit akote pa mwasi alongoli ye sikoyo makambo lobaka mama ekamwisaka ngai kana baletre tozwaki lokola toyaki na ntango mingi te totangi kaka misato eza baletre mosusu tozwaki bato bazotuna biso mais ngai nakoki na ngai koloba po deja ngai nde naoloba na ngai nalobaka na ngai ndenge wana bayebi ke ngai eza nango bongo mais yo sikoyo ozolobela libala mama bato bayebi yo bayebi ke obala na yo te ozolobela libala pourquoi po okotana na libala te oyebi no makambo eleka na libala te comment ozo défendre libala bon naoki koloba boye na point wana otuninga point moko ya malamu ngai naoki koloba boye omoni bible eza monduki mpo na chrétien eza boye te mais bible wana soki chrétien ayebi kobeta masasi na yango te soki diable autilize kaka même bible wana abeti masasi na yango sikoyo ya nani kosimba mama na biso parce que diable abandi banda mokili esalama yo nano botamaki te mais diable azalaki déjà so totangika na livre ya genèse na genèse diable azalaki na ye déjà ti tokende kosukaka na ye mpe na apocalypse mais yo ntango mosusu oye kobotama na yo soki na ntango ya Matthieu soki na ntango ya Corinthiens soki ya bapierre soki ya apocalypse oyebi boma toza te ya solo en tout cas mama amen mais ngai mama na bino nabali te mais nabali te ngai bazali koutilize ngai mpe diable mpe azalaki koutilize ngai apesanga mpe baarme ntango nazoboma mabala bato ntango nafandelaki nzungu wana ya kobebisa mabala diable azoutilize ngai apesinga baverse biblike kaka wana oyo bino botangaka nayebi ndenge nini nakopratike yango donc na comprendre siko donc problème ya mama eza ke ye azali kobeta munduki na ndenge mosusu bino mozobetela ndenge mosusu ye azali kobeta bongo te mais mama yo oza mama kati na yesu olobi nini en tout cas eloko nakoki koloba oyo ayamba yesu na bomoi na ye ngai oyo nayamba yesu azali kati na ngai yesu ayi kosala demeure na ye na papa kati na ngai yo beta na munduki nde okoki kobeta yango nayembi nzembo moko kobanga esila bible elobi na biso na 1 Jean 4 celui qui est en nous est plus fort que celui qui est dans ce monde bonga na kobanga eloko nini nebi te mokonzi ya bakonzi aza kati na nga beta ndenge yo kobeta me ekoatteindre nga jamais mama telema toyoki mama bato nyonso baa na cadre na coin na yo na mopanzi na yo mama Costa soki okoki komeka monga moke koanime biso
biso boye. Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Amono ya nunga kwa meya ye Yesu. Una kulani nanga kale tanga kwa mfumame. Una
merci maman Nabiso, maman Costa. Merci mingi vraiment na lisungi aboye. Vraiment sambaza lukumu. Maman lobi hein. Munduki atebeti. Ya pikami. Amen hein. Akobange lokote po Yesu azali. Atia Yesu na kati. Yango na yebisi yo mwana nga Benedicte que ngai nazalaki na monde wana. Tangu yo vani na libalo zana mobali moko. Oyibi makambo ya mobali moko. Menga na yibi makambo ya mibali ebele. Pona monde wana nazalaki na bango ebele. Na yambi oya lobi na nga problème bo. Na yambi oya lobi na nga problème bo. Na eza makambo susu ya mike kaka. Oyo diable akotaka na kati ya mabala. Mais na ba émission na biso yoko ya na kasi to ko développer ta mususu na masolo na zaiko yoke pa ya mibali wana tala likambo boye zali boye nde biso beto sako simbela munduki na biso boye soki o simbeli boye biso to landi boye ezaka biloko moko ya mike c'est intéressant maman parce que c'est vrai ata tozo loba ata to baluki tozongi tozo remarquer pe depuis pe to bandi même balettre en to tangi. C'est comme si ba cause en à divorce ils ont vana na makambo mike makambo mike ils ont grave batou ils ont ba raison moko penza eza diable kaka sala kabongo bon wana to ebité ndengo lobi prochainement na émission na biso prochain pour to komi ko tendre vers la fin peut-être na émission na biso prochaine de to meka ko fungola même ba lettre bato ba komeli biso ko meka ko tanga ngo parce que to tangi kaka to meka mo mke ko sande to ko tanga vraiment ko beta lisolo papa lobaki nini maman salaki nini maman lobaki nini papa salaki nini wana ndekola sikoyo ça intéressant vraiment yangwana toko tika esika na bande ko na biso frère na biso mbutana René ba meka susu ko détendre biso mukie. Un homme qui est né de nouveau. Christ est en lui, lui doit être en Christ. Pour devenir nouvelle créature. En lui les choses anciennes doivent disparaître, disparaître. Et laisser la place aux choses nouvelles. Ne marchons plus comme le païen qui marche selon la vanité de leur intelligence, qui marche selon la vanité de leur intelligence. Un homme qui est né de nouveau, yeah, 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 yeah. Christ est en lui, lui doit être en Christ. Oh! Pour devenir nouvelle créature. En lui les choses anciennes doivent disparaître, disparaître. Et laisser la place aux choses nouvelles. Ya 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 ya. Ne marchons plus comme les païens qui marchent selon la vanité de leur intelligence, qui marchent selon la vanité de leur intelligence. C'est lui qui est en Christ a crucifié. Ouais, ya, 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 ya. La chair avec ses passions, ses désirs. Il doit porter les fruits de l'esprit. Il doit porter les fruits de l'esprit. L'amour et la joie, la paix, la bienveillance, la tranquillité, la douceur et la maîtrise de soi, et la maîtrise de soi. La loi n'est pas contre ces choses. La loi n'est pas contre ces choses. Est-ce que la loi est contre les mariages? Non, non, non. Est-ce que la loi est contre l'amour? Non, non, jamais, jamais. Est-ce que la loi est contre la bonté? Mais c'est faux, c'est faux. Ah là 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 là. Yeah, c'est lui qui est en Christ a crucifié. La chair avec ses passions, ses désirs. Il doit porter le fruit de l'esprit. Il doit porter le fruit de l'esprit. L'amour et la joie, la paix, la bienveillance, la tranquillité, la douceur
et la maîtrise de soi, et la maîtrise de soi. Alors il va porter ses choses. Merci. Te remercier lisusu frère Nabiso Mbuta Kamoka na frère Nabiso René Lokwa. Na nzembo bauti koyembela biso to vraiment te remercier bango mingi na ebite mama eloko nini okoloba. Na okoloba lisusu nini na sepeli mingi na nzembo bayembeli biso parce que vraiment bayembi na biso nyonso ya lelo zomona ke thème na biso na ba nzembo bazoyembeza ko kende toujours ndenge moko. Alors vraiment na okiko kumisa nzambe. Ngala ebika ke ngala zozela bino na ozela bino na émission ekolanda vraiment il faut se manifester pour naza mambo belo il faut na loba ya wana totiki place epa ya ndeko na biso frère na biso Ondo Kava pe amika koyembela biso susu po to komi ko tendre vers la fin. Oh les miséricordieux, les dieux d'amour, les dieux de bonté, les dieux de compassion. Oh, Nzambe, yo mokonzi na bakonzi. Yo Nzambe, yo ndemo ozalisi ya likolo mpe na se, yo osali biloko biso, yo osali mpe mokili na yo se na liloba. Yo osali biso bato, yo okeli biso na elilingi na yo, opesi biso pouvoir ya komarche sur les serpents et les scorpions. Tika na kumisa yo, ozali nzambe na bikamwa, nzambe na bomoi, yoza nzambe. Nasalelaki mokili ye, nasalelaki Satan, nazwi lifuti lioko te, se mitungisi mpe na mikakatano. Tala na beleli monene na yo, lelo nakangolami na ngai na mabe maso, yo ozali nzambe eyamba ngai naimona na yo. Nalandaki biloko ya mokili, nayebaki te nyonso ekotikala. Nasalelaki biloko ya mokili, nayebaki te nyonso ekoleka. Yango naweli bomoi bwa ngai, na mitikise na maboko na yo nzambe, yamba ngai nzambe, nzambe na ngai, yozala nzambe. Basi ya ndenge na ndenge na mokili oyo, nayebaki te nzoka nyonso ekoleka. Ngai nalandaki mibali ya ndenge na ndenge na mokili oyo, bambongo bamituka bandako bazalaki kosongela ngai. Nakanisaki ezalaki bomoi basako, toka na mikosaki nakangamaki na motamo ya Satana. Ngana ye tala na beleli monene na yo nzambe, ngai nabikisa milelo yo yambanga. Nazalaki moto ya malade, nazalaki kobela ntango nyonso, bambongo boni na pese pa ya bana bakisi te. Bakisi nini na melite mpo nazwa lobiko, kasi nazwaki kaka lobiko te. Tala na beleli monene na yo, lelo nakangolami na ngai na mabe nyonso,
ya ozali nzambe yambanga ngai mwana na yo. Nalukaki kobala nabelelisi kombo na yo nzambe opesinga libala nalukaki kobota. Merci papa na biso vraiment ezokende kaka ndenge moko to boyoki na banzembo bozoyoka na badeba tobimi kuna nga na bima kuna na monde wana ya kobebisa Yesu abengi ngai na ye epai na ye alokotaki ngai na ye epai na ye milokola na ye epai na ye mission oyo apesi ngai ezali kaka sika tozali kodétruire tokende kobongisa makambo ebele ya mike wana ntango banda kolanda badeba tokobanda kofungola likambo moko na moko oyo ezalaki boye ezalaki kosalama boye mpo epesa mpe ya solo kimia nyonso wana mama wapi na kati ya zwa ya malamu tika ya mabe kati na Yesu. Merci beaucoup, merci. Tozo passer lisusu na ndeko na biso frère na biso Ntimba akosalela biso pe mwa chamoko mpona lokumu na Nzambe.
moto azali nzambe. À notre frère Timba, topesi merci mingi pour nzembo kitoko o auti koyemba tokumisi nzambe mingi pour na inspiration apesa na frère na biso ya osala nzembo wana na ebite mama tokomi kotendre na suka émission na biso na ebite so yo lobini tokomi penza na pembeni ya suka émission na biso mais tokoki kosukisa bongo te. Bible solo bana biso ete ya solo mwana oyo atosaka ba parents na ete alakela makamabe bomo ezalaka monkuse ezaka molai te yango wana biso tokoki kosala pe mosala oyo pamba te tozali pe na moko ya bapapa na biso papa na biso tokopresente tozopesa ye respect ya mingi oyo totosaka po biso toza bana oyo totosaka na biso yango ngai nalobaka na bato eke moto atuna ngai nanu age te pardon parce que bapapa na ngai botali ba age na bango bino moko boti ko deviner ta mosusu na ko présenter lino moko ya papa na biso Martin Ndongala yi wana zali wana papa apôtre saka utiko zana liloba. Bien, j'aimerais sincèrement bénir le Seigneur pour cette occasion à Pessibiso et puis nalingi sincèrement ko remercier notre frère Pacheco Kouitila qui est l'initiateur, le metteur en scène, il y a émission Oyo. Et j'ai été beaucoup intéressé, aussi beaucoup interpellé par le débat, d'abord par le thème, qui est un thème très important, parce que malheureusement, quand vous lisez un livre Oyo, Bakomina, Mokope Abene Nabiso, le révérend pasteur Célestin Kibutu, au comment on a été, le taux de divorce est comme Makasi, même Nakati, na Banananzambe. Alors, thème Oezali, thème encore intéressant, et de prime abord, je voudrais proposer que ce soit un thème qui pourra être abordé de plus en plus na ba débat Oezali Koya, na sepela kimi koyo kamama, koloba était toriko aborder ba point beaucoup plus profondément, oyo koko permettre biso dans l'avenir ça tombe bien aussi parce que année 2007, te mettre en un signe, il y a perfection. Et quand on dit perfection, c'est que nous ne sommes pas encore parfaits. Il y a beaucoup de choses où ils ont marché ou bien où ils ont habité, mais au travers, il y a émission, au travers de la prédication, au travers de la nzembo, il y a témoignage et kokiko sungabiso, tout quoi s'améliorer. Mais avant d'aller plus loin, je voudrais, avant que ma bombe tout dans la question, mais yo moko, est-ce que, oyoko funda mama tonine, Dieu a fait de moi un homme très public, mais ma femme n'aime pas. Tout ce qui est public, tout ce qui est télévision, elle n'aime pas. Alors, ça c'est déjà une différence. Parmi tant d'autres trucs, comme on a quatre na ba couple. Mais, on a moni tolobeli minki, les kambuya mariage, c'est vrai que to koti na muzindo makasite, mais les éléments qui ont été portés et qui ont été apportés et kokiko sungabiso déjà mingi kolek. Na se plaque na intervention ndeko moko même temps ndeko alobi était libala et sengeli kokutana na mai. Sengeli kokutana na mai, mais tant musuba ndeko ba sosolité kokutana na mai et linkoloba nini. Alors, il est important, tous ont un peu l'écriture, dans l'incoloba et le roman en écriture. Dans Cantique des Cantiques, le chapitre 8e, le verset 7, la Bible dit que les grandes eaux ne peuvent pas éteindre l'amour. Les grandes eaux ne peuvent pas éteindre l'amour. C'est que la Bible est en train de reconnaître que il n'y a aucune chose oyokokiko éteindre amour. Très souvent les tolobara que amour est à sous-souté, amour est à la kanango, mais zipami. Et zipami, mais ce qui
tolobi était to pratiquer certains principes na kati na foyer nengi ndeko René je crois aya lobaki to ayembaki koloba était amour ce que za na misala te ezali pasi to pe bandeko pepe balobi il y a des petits ingrédients oyo to ko sala kati na foyer oyo ko sunga était libala ekene liboso nazui livre à cantique des cantiques. Pourquoi? Parce que pour moi c'est le meilleur livre qui dépeint très clairement l'histoire de l'amour entre d'une part Dieu et Israël et de l'autre côté entre Jésus-Christ et l'Église. Et surtout Tanguy Toromona qui a tellement de bonnes choses et le chapitre 8e est presque le dernier chapitre ou sinon le dernier chapitre qui est en train de conclure en disant que les grandes eaux qui peuvent être comprises comme étant difficultés, épreuves, complications, incompréhension et toutes ces choses ne peuvent pas éteindre l'amour. Mais il faudrait que tu comprennes c'est quoi l'amour ou c'est quoi le mariage. Le mariage dans un premier temps, il faut te comprendre que Nayoki Bato sur le bipoint liboso, n'a qu'à revenir dans côté, est une institution divine. Mais que l'amour, ce n'est pas une affaire de sentiments, ni de couleurs, ni d'argent ou quoi que ce soit, mais l'amour est une alliance. Et quand on parle de l'alliance dans la notion de Dieu, c'est quelque chose qui ne peut pas se briser. Donc, dans l'alliance, c'est plus fort que le contrat. L'alliance, c'est quelque chose qui lie le sang d'une personne à une autre. Or, la vie étant dans le sang, c'est pourquoi la Bible dira que les grandes eaux ne peuvent pas, n'est-ce pas, éteindre l'amour. Et il y a certains principes. Surtout tali libala liboso, nakati na Genèse chapitre 1, toromona était, pour que moi si, azala pena mobali, il a fallu que mobali ala la pongi. Malala qui peut pongi et mon côté, l'alicie pongi dans oya sala qui est. Ça c'est de un. Deuxièmement, Bible lobi était, bimisi mutuna mopanzi na ye, Bible lobi lo kamisa tu, nzambe azui, Ève peut amemie et pas ya mobali. Ça c'est la première question que nous devons nous poser. Qui a conduit ma femme vers moi? Est-ce que, en tant qu'homme, est-ce que j'ai pris le temps de dormir, c'est-à-dire de prendre le temps de réflexion et de prier et de faire tout ce qu'il faut? Est-ce que Dieu m'a introduit dans la page de l'amour du mariage? Parce que c'est Dieu qui m'y introduit, alors Nzambe ako permettre que nalala. Le nakolala ako bimisa oyo asengeli ponanga, nakoyeba ete ndenge Bible lobi na kati na basi ebele koyeba wapi wazali mwasi na yo. Mais Nzambe est capable ya kozwa oya uti pa na ye pe a ramener et pa na yo. L'un des grands problèmes, c'est que nous ne dormons pas. Ce qui tolingi kokendo kota na libala. Un deuxième problème, mingi basi baye pa na biso, ezali Nzambe te mutamemi bango, mais ezali pembe mutamemi bango pe na biso. To famille na mutamemi bango pe na biso. To pe lokola na betaka guitare na lobina zo moi na pa yembaka bien. To pe moi si mobala lobi non ben ngai lokola za pasteur et sengena zo moi si muka yembaka pour soutenir le ministère na ngai. Tout ça c'est ce que vous avez dit aussi que la base, le fondement ezali mabe. Quand bien même nous faisons attention à tous ces principes, mais les difficultés, les problèmes, les incompréhensions, et qu'on manquait. C'est pourquoi j'aimerais qu'on retombe dans point moko ya débat oyo, qui est le divorce. Je vais peut-être dire quelque chose qui pourra controverser certaines personnes, mais je vais le dire parce que c'est biblique. Le divorce n'est pas pour les enfants de Dieu. Quand on s'engage dans le mariage étant une alliance, quel que soit ce qui nous arrive, quel que soit ce qui peut se passer, en tout cas, nous devons revenir à une chose qui est primordiale, qui est le pardon. Vous savez, l'amour est composé de deux choses, du donner et du pardonner. Dans l'amour, nous ne devons pas poser la question nakozwa nini na libalango na bolingwango, mais bolingwe tunaka nakopesa nini. Nakopesa nini. Soki na kati na bolingo, nakomi koluka kotuna nakozwa nini. Alors nazu déjà virage à mabe. Virage à malamu ezali nakopesa nini. La Bible dit dans Jean 15 verset 13 que il n'y a pas de plus grand amour que de se donner pour celui qu'on aime. Nakopesa nini. Et
deuxièmement, la carte na bolingo, malgré que vous allez couper ça, ce qui m'a la tourner na couper ça nini. Moi, c'est pas na tonga tourner na couper ça nini. Besoin mon que mutazo zela de la part à mususu azate. Mais chacun a son luka oya couper ça. Quand je donne le meilleur de moi, la femme donne le meilleur d'elle. C'est à ce moment-là que tokiko kende vraiment malamu koleka. Mais malgré cela, difficulté que koya. Ce qui difficulté que ayé, n'est toujours un deuxième élément qui est le pardon. Le pardon guérit toute chose. Et j'aimerais terminer par un exemple, par une image. Il y a deux personnes qui marchaient. La personne A et la personne B. Alors, Nanzela na bango, bazaki des grands amis. Mais Nanzela na bango, il y a eu des situations qui ont fait que moko zaki patient, mousso zaki sous patienté. Ozalaki patienté, sur ba komi place moko a fingi muninga. Mais muninga a ce qui ba fingi a zui a combien on likolo ya zelo. Ba continuer nzela. Ce qui muninga na sale likamalamu a combien on likolo libanga. Ba continuer ce qui a fingi a combien likolo ya zelo. Ce qui a komi musika a combien malamalamu a combien likolo libanga. Alors, ndeko atuna qui est question. Pourquoi makamabe nazo sala zo koma likolo ya zelo, makamamalamu zo koma likolo libanga? Alors, bipo, na lingi ko garder makambu ya malamu, mais makamamabe, na lingi ceux qui mou pépeye, et évacuer ango. Et mission la biso zali, zwa ya malamu, tika ya mabe. Même la Bible dit, l'amour couvre une multitude de péchés. Mais 1 Corinthiens chapitre 7 est le bi. Ce qu'on koutami na libala, o yo zali chrétien, mes partenaires zali chrétienté. O ya zali chrétienté, ce qui a décidé, allons na libala. Bosali effort nyonso, à l'ingité, Bible le dit dans ce cas, celui qui est chrétien est libre. Kolo Abeniribino, merci Mingi. Ah, merci beaucoup, vraiment. Papa, papa. Tokomi na suka ya émission na biso, toye kokumisa Nzambe. Pamba te ya solo soki musala o esalami par révélation. Esalami po na biso moko te. Yango tokumisi Nzambe na biso. Topesi merci na bandeko nyonso oyo ba participer na émission oyo. Akasi bomoi bandeko na biso ba yembi nyonso. Topamboli Nzambe po na unité oyo. Izali yemoko nde mutasali. Topamboli pe Nzambe po toyebike na mikolo koya. Makamwa minene ba révélation ebele lisusu. Ekosala ma lisusu. Pe topamboli pe Nzambe na biso na ndenge ya lisungi na ye penza musala oyo réussir. Po na biso toyebike ezali réussite. Toyebike loko Nzambe suka bandi akobaka nango. Donc toyebike Nzambe akokoba na émission oyo. Yango yondeko ozomona pe yango osombaki bando tali likambo oyo ndeko koboya kokoma lettre te koboya te ko contribuer to ko participer na émission oyo kolakisa makambo ebele po Nzambe azana kati fondement nango ezali Yesu Masiya. Merci beaucoup, merci. Lolengika mama uti koloba to remercier bino mingi, to remercier bino makasi pour nande bo sepela kolanda biso na émission na biso, mais to kosuki cette émission na biso te sans que to remercier monsieur Jürgen Chart o yazali vraiment apport makasi pour na musalo biso ça pour na Nzambe. To remercier monsieur Jürgen Chart o ya Studio Focus Vidéo, to remercier avec toute l'équipe du Studio 47 à Disbourg, vraiment merci beaucoup. Merci à ma caméraman, merci pour la régie, merci la réalisation. Ndenge tout à l'heure papa Amso Molimo Alobaki na frère Nabiso o aza mobali na ngai frère Pacheco Kuiti là. Donc to pamboli bino Nzambe abakisela bino mingi na tonyo so bozwaki ko pesa ton na bino pona kosunga biso na musala na biso. Libala likambo yo ya Nzambe, libala ekuta na Nzambe, libala likambo yo kitoko, libala libala
Quels que soient les problèmes, la solution c'est Jésus. Pomaka ya malamu likolo ya libanga ya motema. Oya mabe, toma likolo ya mabe, letango ya mopepe koya ekende. Libala etikala seko. Libala. Oh libala. Libala. Yeah, yeah, libala. Libala. Papalinga maman, elle est la chair de ta chair. Oh libala, libala, oh libala ya ba Kristo, libala, masingala makasi, libala. Oh bolingo bolingo eloko motu ya he. Bolingana libala libala oh libala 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 papa bolinga basina dino amen lokola Kristo alingaki eklesia libala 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 libala, oh libala, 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 libala. Libala euta na Nzambe, libala mokano na Nzambe, libala euta na moto te. Oh, c'est boyokali. Libala, libala, libala. Combien lobi, bolingo la Nzambe, ezipa kebele, yamasumu moninga, linga moninga lokolo milingaka. Libala, libala, yabana Nzambe. Libala, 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 libala. Nana loni Yesu na bolingo nanga. Amen. Nana loni Yesu na ndako nanga. Kolo libala Yesu melikwela Bota Yesu Bekona maye Tosangani awa basokola koyambaye Tondima peto komona bikawisi Oh Yesu azalinzela solo Bomo inakolanda kuna komana lola Oh Yesu azalinzela solo Bomo inakolanda kuna komana lola Libala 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 Bonaye Timothée Bonaye Papa Simba mama Mama Simba papa Papa Simba mama Eba mama Costa Papa Simba mama Okabona te Libala na bino umela seko Libala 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 Autorisation ya kokabwana pesa meli bapagano
kasi yo mokristo lobi oboma libala na yo yebisa biso lelo eske oyambaka yesu ya solo soki oyambaka yesu je te dis c'est interdit de divorcer. Je t'aime, I love you, I need you, ich liebe dich, my love. Tu es mon amour, tu es la celle que Dieu m'a donnée.